bomoni yango bomoni yango bomande ezongenga esala étoile tac tac et tac ya munene nazomona na âge il y a 10 ans je crois et là esala ke balongona akini bana na poto za cicatrice olena ezokia mama ya simbi mutu alobi non mwana nga yo beba botama da kitoko beba aka na beba la mate bungisa na nga diso esala ke et attira bato vers nga nanga bima boza mo bibenga benga n'importe quoi nga bala bo benga nga te n'importe quoi bo benga na ba numéro 0001 esani na benga na répondre bino poani na répondre na ba WhatsApp na te na tia WhatsApp au cas où ba faire na besoin ba faire nga na besoin mi balité bo benga ba ndumbo ba internet pour ça ki ndumba nga na internet ki ndumba te bo comprendre nga bien na internet ki ndumba te naza na 15 hectares ya mabele na kini na besoin ba faire na besoin ba to benga nga pour na ba faire na besoin ya ba ndumba te ba benga nga na ki ndumba na bino bwana ngona boyi 15 hectares na entre matadi na boma na katikati wana na 15 hectares mboka na ngai e produisera huile de palme onyo saza la posa ko benga nga pona ba faire na ozela mais kindumba nde na boyi na ya kindumba te d'accord hein parce que le son na kutana Macron dragenga aotika mama makoko dragenga parce que nga na ba jawana na ba jaso na koti place na ba momi mo ba sala mapona mibali lokwa mobali na ngai grand homme en esprit ye mutajiranga parce que na esprit alenda aza kilo na esprit avant ye ba draga na bango ba linga na bango grand homme en esprit ko lukeza kaye le na zuye atandingi nini na oboyete na yesa bino na oboyete na oboyete pona bando bundela ba mibali ya mike nde bino bobundelaka non oh bo baby si réputation na ngai tu sais combien de relations j'ai perdu relation ya nini kai kindumba parce que c'est des relations d'affaires tant que tu fais bien tes affaires avec une personne ata ba makamno ba problème na côté za ndenge nini so ba faire les autres ne bien ba faire et continuera bien mais ba relation obino bozolo ba ke bo baby sara tout ça ba relation ba ndumba bo sala kindumba na star na binote na ogolo wa bongote non na pe o so nini te non mais il faut terminer le soumon boy parce que na âge on a comme na âge à Jésus hein na comme na 33 ans pile 33 ans vraiment âge à Jésus 33 ans na mais na za passé oh bato be na rando so bo comprendre OK to fuloté chocopiki yoko to fuloté chocopiki yoko to butu ya parce que na passé propre bo kanga volume a bien bon ben on a un cabaret d'or s'il vous plaît parce que barbichette na ebi ko bima mo mukie mais là oyo kaka que ça la ka bon ouais na passé na nga biso tout on a passé nga na kola musika te nga na kenda ko luka na musuo na ba ko na province sondeni te nga passé na ngeza na kati Paris na Saint-Denis so bo mo abatu nyonso chokoyo kutu na oyelo te parce que na passé kitoko Comme on a chocopiki, on a bête la bine utawapia pour aboyer un peu évolution nanga. Évolution nanga comme on a chocopiki. Bijou mon bondo, bonjour à toi. Volume qui toko. C'est bon. C'est tokos. Comme on a chocopiki na dans salon. Ngai na kola SDF. Na kimanda kuna âge 17 ans parce que ba makambeze na parler ba ko correspondre na ngati. Na kimanda ku na banda olala libanda. Bo kango bien parce que nana besoin to mutu mwa yo bete la bino sondeni nga na banda kolala libanda 115 to saka na baninga tout ça na benga 115 na 18h na ebida place na ko kolala so pe et trouver mete nana ba copine na kati ya Paris na ba yebi to ba ko matala ba RER to banda ko matala ba RER to keti na suka dernier RER to lali pongi to la mukilo na tongo nzamba o protéger to zo avancer parce que nzela mutu nyonso mais ngasko na otambo na nzela na ngana kola kitoko beauté so na leki mibali batikali mulai base vanda parce na kola nzoto mikiebo ete na kola bana bassin oyo taliki libumu plat et à l'époque na Paris batu nyonso bakola ta ba taille haute o lelo to benga ba jean mom ya lelo
batutu babako lata on à époque Chantal Bola Maman Paradis ayebi nga na utaka Italie na yaka na ba taille basse na banda taille basse o ezaka ke nzota moi c'est Cilia wa pantalon kakawa taille basse lisoko ekatana kata nga na bako lata bongo ta sikoyo momi alata bongo na sala na kati ya salon de coiffure mibali yo babako ya okota kati ya salon de coiffure wana ndenge na ndenge na yebi belé mibali ebele kawana mais jamais na salisa réputation na réputation moi c'est important ba ser na nyonso réputation moi aussi eza important na bête la bino combat chocopic les chocolats qui piquent les chocolats au gingembre et uta wapi na 2006 tokenda concert à Kofi Olomide o lelo pe à l'âme de maman Ami Kofi Olomide bako beta na Montmartre tokenda na Montmartre ngai na kati ya concert ndeka ba fille nyonso bazana na kati ya concert na osepela na baninga Kofi na kati ya podium atinda batu na podium likam na oloba batu bazana Paris bayebi yango na DGT que je salue grande sœur propre on ngana etotika jamais ko bebana on a manqué respect jamais bon comprendre mais la DGT kaza la mingi tout ça ngana tonde ngambe mais jamais na se permettre na manquer moi ça na respect bon comprendre nga batu nyonso gi la de père triple azati le la sala la salon de coiffure na Château Rouge di solo na beta bayebi Kofi Olomide oyo boyokaka mopao mokonzi les premières personnalités bien connues na kati ya Congo personnalité na oloba mokiete na volume ya bien merci bobenga basa ba personnalité boyawa bino basa ba personnalité boyawa bouffon du net na répétant Kofi Olomide atinda ba garde corps na ekuna na podium boke kolukela mwana wana nazo pela na kati ya suki 20 000 personnes moto ngakaka nazali na suki bakata couleur ya suki nanga ezalaka boye bokende kolukela mwana wana na kati ya public batu baye vraiment pembe na ngai mama Losia Sasa Kotoyo Loris la Congolaise bango tout bazalaka wana mukolo wana na kati ya podium mukolo ngo Kofi akota na retard ACP batu bakoma ko se plaindre tout ça boire ba billet 50 € na public batu tout ba sota bazolo kota ba billet na telemi na yeli concert na yeko lokota mbongo te personnalité mutu ba somba kango te ba rattrapa kango pété on a yena la te babandi o bloquer la vidéo c'est pas grave hein na on continue image à momi balava ngote moi si mon côté a onga na ina sokola image na yaya là ozo ça la image ne fait bandi ozo ça la image na yo ndenge ozo formuler image na yo Kofi atinda batu première tout ba ozo na bino matate mère na biso oyo mama Lia ezaka mko anniversaire na zalaka na podium wana na sima vandi na mona Kofi ko va na sima kota mama Lia te me côté mususu nazo aotanga yaka yo mwana yaka na boya atindi su batu deuxième tour boy bengi la mwana na fama ta na podium ngana na besoin na ye na lobi na ko yate atindi troisième tour wa pesa kasi numéro to bengana na pesa numéro nanga o eza chocopi ki muta loba les chocolats qui piquent na botama na ba chance na zo kola la ba chance na ngai pi na kanga ba chance na na nzoto nga jamais boyo ko mutu mwa yo vandela nga soka yo ko kosa te hein jamais mutu moko yo vandela nga abeta ba masolo mo boyo chocopi ka tambola ba façon mo boyo mais wana à l'époque nazo lala na salon tina ke concert wana na yebiki na ke boîte là na aussi sa boîte na ba classe de coiffure na yana fungoli na kanyimo misu nke na fungoli misu na bandi musala na fin du mois 800 € na ngapai na sombi mo boîte na sombi mo chaussure na sombi mo lamba na lati place ola les ate na bengi 115 so place ola les ana lali
on a kende kokota la bandaka batu kokoko na ko vendre panneau s'il te plaît na ba camarade misu bazaka na ngai kokota mabala ngana kota ka libala pa mutu te parce que nzoto na ngeza ya ngeza sang nzoto na ngeza scientifié yango ti lelo vraiment na okola na zaka fier nanga et puis bino ba mère wa ba bouffone na ko finga ka bino ti mukile kufa na ko finga bino tous les jours boloba te ko aza butu to occupé te non c'est parce que bona makambu te makambu nanga boza na ngoto bozongo wapi bozongo wapi boyoka lisolo na continuer bien parce qu'il faut battre musuba fungola ba matoi na bango bayeba les bo sutukela ba personnalité entre guillemets bo sutuka nga ndumba ba personnalité nga ndumba ba personnalité na kwa ko banana à âge de 17 ans na kokaki mais na eba eke e komate mukomusu na yo vanda na lo batena na rattraper et là, on a perdu. Ya. On rattrape ni, so perdu. On rattrape un souapi. On rattrape un ouapi. So fini mon tour, quand on rattrape ni. On rattrape l'autre. On rattrape l'autre. On rattrape rien. Et l'autre zéro, nada, niente. Feuille. On rattrape te. Et là, on a rattrapé ça na réputation baby. Et baby à zéro. Ou à zéro. Bon, on continue. Kofi. Nazongi ndako. Nazongi ndako na table message. Kofi atinde nga message ou na sepeli na yo ndeka ezaka moi mobile yo draguer moi si na répondre na bi papa nga na sepela na Kofi Olomide proposition na ezo sala kwa ndeti nga na ko mokuta na Antoine siko nga nte na o sepela nga na Antoine te ya na ba style na nga te na lingi na nga te a continuer ba message tozotina ba message azotina ba message yo tokuta na wapi na kosio nde eza bo efuna ke Suisse ba père na nga tindela nga ba bilo mo efuna ko tika la Suisse te nga na okende Allemagne na concert mon Allemagne 15 000 euros na opesa on a lobi rien na kosio na bi bon tokuta na sikoyo tokuta na Paris na pesa ke place pe koki kofia comme place à moi tindela nga message o na zawa tous aux api na bi na oyate na bino yate na vraiment très occupé wana Nadège teke pire yaya nanga époque na époque vraiment Nadège teke pire yaya nanga pire grande sœur à bateau ya Gelor VIP que je salue à fond du salon de coiffure nebo kende belé c'est une place qui na Alpha Ngungu et comme il y a Gelor VIP donc bo kende belé na salon de coiffure na Château d'Eau et ça la bino nyoso ba bien ça biso nyoso ba bien. On a l'époque Nadège pire yaya na Saint-Denis wana pire yaya nanga alobi lina bama bango kozwa liloko ko faire pesa abasi mbongo ko faire kipa abasi konde alingi oboye na lobi c'est pas mon style moi préfère ba clochard kutu na préfère kutu ba oya miki onga na zwaka ngai place ozo mbongo na ebite ngana sutukela mbongo no okosi na bandango na zaka mwa mukie koko na ngai bisanga kia ngani eloko wana na mutu na nge vanda ya teke parce que na kitoko na bando utiliser beauté nanga na bando bima na batu ya minene batu bana ba mbongo ba omemelanga nini ba koyiba nga vie nanga ba koyiba nga ba chance nanga ba ntu ba comprendre te oh mère nanga zalaka boy ma kufa na âge nini nga mama nanga ti lelo aza mama nanga la kisanga papa nanga tobota ma 5 na papa nanga mama nanga alakisanga mobali mususu te mère nanga alakisanga classe à moi si atoza kitoko ndenge nini beauté na ezaka beauté moi c'est ça conservation il faut que ba ko se conserver ko bomba onyo suzai ba ser nanga ba ta personnalité ba makanga ba personnalité ba ndumba ba personnalité ya yo son ya mobile na internet ana mwasi na parler place ba uto yebite makamba sala kwa mbonga ne se multiplier yebite emsu mwasi ne kuta isepela akuta ke lozo ba makango lo wayo ba yiba kabino ba chance ba ba se multiplier ba kona mbonga ebele lobi ya kubwaka yo tika le komi on na rattraper image na on mo rattraper image anani image na yo rattraper su ya na héros na bala na divorce na bala na bota na divorce wana tatouage na oti siko na komandumba wana tatouage na bouffon na ko epinda makana onyo so yetali po finga nga moche tali bino nani na wana pour le premier épisode parce que on l'axe bino ke na bino tout sans personnalité à bino nyonso bwana sans cité bo basi mo ya zéro ma futa mbila donc laisse tomber ah eza huile de colza ya nde monte toi nde monte
Toi démonté. Oh, il y a mon tout mort pour ça charger. Il y a la bouffonne du net. Moi, ce qu'on a une menace, c'est la moto, on a ça charger. Sinon, il y a bouffonne du net. Aux alana, aux alawana, il faut expliquer les lots nanou, personnalité. Maman na bino mubasala musala bien te. Ngas ko na oza ko place à maman na bino, maîtresse na bino, na expliquer bino moi sinde nga sala maka. Nga lelo ta mbali na ane, ata boyinga. Na kumda na 33 ans âge à Jésus-Christ. Mais non pas la sous-souté parce que ça likolo na nga. Na ebi mbali belete na video nzoto na ngeza sacré. Mibali tout oba yake pa na nga ba ebi ke moi non nzoto ne ya sacré parce que là to kota ma to senti que moi non nzoto ne ya sacré. À conserver en gros la conservation. Vous comprenez? Mon minda za fier bongo parce que ngati na ofinga bino. Na ofinga bino na tina. Oh, na ofinga bino na tina tendeni. To dali sonyo su groupe moko. Ba ba comportement mabe. Wana makama mabe. Siko ngana finga bino te po anini yo. Po anini. Bino ngati nga bufani. Nga bufani te. Na sendeni wana boyoka li solo. Kofi Lukanga. Thierry Versace ilunga. Ayebi likambo ayebisenga kuta biko loba na Kofi te keto yebani. Viens nga en passant na saluer yo Thierry Lunga Versace. Na saluer Sandra Kazadi. À l'époque, ayebi lisolo nazo beta. C'est la seule fille na kata Paris. Wa bwaki sa Kofi ezanga. To bandi wana ku premier tour. Oh, na saluer komi moi no Kofi azo linga lingite. Wana saluer de coiffure place na baro sala. Place en bas sala na kosate. On est ma vérité à sou. Pour pas yebi parce que mon collègue pas dans un podium mais ba dernier concert na beta pas Kofi. Soleil Wanga ayebi likamuna oloba ayebi. Bino mo katande to ngana yeba ni na musicien. Ya. Boyeba na mutu te bo kenda osaki ndumba. Ba yebi bino attaque ba putain. Ba yebi bino attaque ba pute. Ngabo mélange ngana na sauce na bino te. Bon pasi na ngate o mutu moko ko ya ako sa charger na nani shoko yo wapi lina machuda oyo wapi o ba ko sa charger na ye nga ya rando te ya juste na yende ko te cette nouvelle leçon de vie parce que nga pe rando pe moi bota na nga rando za à part bofinga buntu à part bofinga molili à part bofinga soki nini bofinga ngelo musuti mais bino so bosala baranda kitoko baranda simba rabino parce que bona ba salité mo boye ba tufo ba yeba à tout prix ngasko yo na époque komba mobali na nga ya époque ndina bana ko mema na mapeka partout le ka ba ya nyonso Saint-Denis ba yeba kinga. Attends que moi c'est un tel, moi na mokie mais moi c'est un tel. Là on a ça 18 ans que kobala et pas un tel. Na komi na salon ba tutu ba komi sko tante na o na salon tati Gisèle que je salue na kata kini azonga ne kini parce que poto mon boulot biso vous matala biso ba complexe etc. Azonga kini na fayi mobimba bazonga na ba kini ba s'installer kuna kitoko. Na 3 millions d'euros ba kenda na mona kini donc à l'aise ba vivre kitoko koleka na mi d'achature. Talaka niveau mobali na muta sala ba passeport oyo to salelaka tante nanga oza na salon wana tante Gisèle abi moi no chocolat qui pique ils ont ma chocolat qui pique na kata public ngasko comment ko bangisa na comprendre te botan ils exagéré pe nini yango oyo balongola la podium ba mona na kata public na kata ba mama na kitoko wana to yoka na sango balosia sasa mama ya talo ba mama Loris la Congolia mère na biso na kati ya batu wana mwana moya mokie boye Kofi atinda batu ba ko bondela ye amata alinga ye na boya stance na nga komo benga nga le chocolat qui pique soka na ye chocolat qui pique il a piqué Koffi Olomide oh chocolat qui pique il a piqué Koffi Olomide komba choco qui pique e banda wana. Bo comprendre nga bo fungula ba matoi na bino yo bouffon ozanga kombo osali lote na vipo ba peso kombo olingo ko yiba kombo impératrice fona na tuno makamu na kombo ana impératrice et Basine azana viva camarade non na profiter tu peux pas piquer le prénom de quelqu'un comme ça azwa tana e pona comme impératrice kombo na ye Basine baba ne ko benga e Sisi petit à petit na Sisi wana impératrice Sisi ya Autriche. C'est banane impératrice Sisi à Autriche.
Yo siko impératrice na ba japonais ok nini. Expliquez biso bouffon. Quoi? Oui la biso mon ka. Angie, fais-moi un café s'il te plaît. Quoi? Fais-moi un café s'il te plaît. J'ai pas compris. J'ai dit fais-moi un café s'il te plaît. Ok, je peux te faire manger aussi. Je sais ma belle. Bon, tu sens là? Je sens c'est bon. Mais je veux un café d'abord. T'es bien traité chez moi. Mais je suis une princesse, dis donc. La princesse. Oh là là. Bref. Comme on a, il y a Choco qui pique banda wana. Quand on a ba soi-disant niveau te wana. Ba te belé, ba leka na mbeto a kofi. Ba fille belé na Paris. Ba la ba ngolelo ba zapi. Na yebi kutu moko petit, azaka petite na ngale kofi au draguer nga. A comprendre te deni na obo ya kofi na kati ya studio donc obo ka biso mabanga o comprendre te. Pourquoi nazo boya e? Nadège te kayebisa nga Lina, eza nini yango? Eza nini yango? Kofi, yo bo ki sa kofi na biya ya. Aba style na ngate. Kombo na Antoine, azala classe mona noko na ngai. Ndeni nga na koki obima na ye. Place pas de mbongo ne na ebite. Alors puis ça m'appelle au monte échanger ma vie. Oh bi mo la libanda na na préféré na la libanda. Na préféré na la libanda ngai Lina. Kengana ke kopanza makona na tata munene bongo na kokite. C'est plus fort que moi, je suis pas une putain moi. Na bota ma ki ndumba te. Maman nga sala ki ndumba te pona bota ngai. Nga sikono ke osaki ndumbe bandi wapi. Na bebi sa réputation famille nanga. Malgré na la libanda na kimi. Et puis une famille très bien élevée. Bana lemba tout ba yebi. Bana lemba tout ba yebi ndaku na biso na lemba na lila 1091/53. Hein? Ngala bebi sa eza ngam ta liboso na descendant na biso tout na salir image ya famille nanga ba non. Na boya eloko wana ba komo benga nga chocolat qui pique. Le kofi akekin azui Cindy Leker. Première anzemba Cindy Leker wana lopeto la tisa kinga yangu anzoye. Lelo ekomelinga na loboko garantie ya 3 ans nzambe. Ngala za sise. Muko batiaka na salon de coiffure, bato salon no côté na mutu bongo ake koluka fi moboy ana ba train na yo makasi bongo. Na lobi ngai. Tant na nga confirmer nga chocolat qui pique. Au côté li mutu na kati ya mutu vandi. Mutu munene lokwa kofi. Grand prêtre lokwa kofi. Grand mukonza ba grand prêtre hein? Mukonza ba grand prêtre zaye, mopao, yango komone mopao. Mukonza ba grand prêtre ezakaye. Donc ceux qui nazalaka, moi la mort a destiné à être vendu par les satanistes. Vraiment nangana bandana na ye. Yoka niveau nangana bandana ngwe ya Kofi Olomide. Nangana bandana niveau Kofi, le nangana si sa niveau Kofi peut-être nangana bandoki na ba président. Boyo kasiko na obete la bino leo na obete la bino kaka ba grand prêtre nga na niata na linga na ngate na la sabino ke bino nde bwa ndumba na isa bino bwa ndumba moins cher parce que songa na zaka na 4 ba ndumba ba yaya amida kosati on amida yende mutokolo baza momia ya ba grand prêtre parce que ba grand prêtre ba confirma ki ba sala ki ba makambo ba sala bino esima simanda côté ba lie bino ba chance mais ba to ba yeba te ba sali sali bino makamba salite ba to ba yeba te. Nga sikoyo na ngana oboto la li ya place parce que na ngana la kisaki ngande na amomi mais ya ba nzela na ngate nga batakisi nangele kate limbi sanga ya papa na ebite so za na kisi ba o nyonso na lo ba kombo lelo na ebite so ba za na kisi ou pas je peux pas confirmer na zala te place ba simba ba kisi ou pas mais bato baza ya makambo minene c'est pas pour moi. Oh ma belle, je vais faire ça même devant les caméras. Bah mon amant qui n'a pas boya mundele quand même. Hein? Mundele de quoi? Mais c'est quoi? Attends, t'es mundele. Est-ce que c'est de ma faute? Attends. Merci. Bakona Tina. Na lingaki juste na sala partie ya ba trophée na ye. Ya Kofi, yango mère nanga komi wana merci beaucoup maman. Ezo mona na vraiment que okolisa ba no bien. Na sa liste, na sa na kati ya liste te. Vous allez expliquer bino to continuer. Tu vas au McDo pas longtemps, t'as un café. Ah, laisse-moi toi.
Bref. Mais casse pas mon délire là, je suis en plein live là. Si tu veux, soit tu viens ici, on va parler tous ensemble. Bah alors, rentre pas parce que là j'ai 250 personnes là et je suis en train de le faire passer pour... J'étais dans mon rythme là. Hein. Oh, excuse-moi. Mais faire graille là, faire graille, oh là là. C'est prêt, c'est prêt. C'est déjà prêt? Ah oui. Bah tout à l'heure, attends. Ça chauffe, ça mijote. Moi je vais fumer. Merci beaucoup. Oh, combien là? Vrendumbe Zara Ramida. Oh, nyosa tikali. Bijou mo bondo. Ya Maman Chantal Bola. Mbote na yo Maman Chantal. Mbote na Nel Kabalanda yanga moko. Ma privé. Bolinga ta privé na nga. Tota soto kabana mokoni. Et ba productrice Maman Boss na nga. So de tali na gauche. Missy Soldat. Oh, les là comme manager à Chocopic. Bon, bref. Bonjour à tous. Oh, dégage là-bas. Dégage, j'ai fait rando. Tu veux qu'on t'insulte? Quand ils vont commencer à t'envoyer des messages d'insultes, il ne faut pas devenir rouge. Pourquoi on va m'insulter? Bah parce que je fais les randos ici. Ça, c'est un rando. D'accord. Ça, c'est vraiment, je viens remettre des bouffonnes. Oui, je sais, mais bon, en même temps, tu n'étais pas obligé de dire oui. Non, mais là, je suis venu déposer un peu pour les bouffonnes. Hein? Parce qu'il faut pas lier à Yabango. Il y en a qui m'insultent de Chaka Zulu. On continue. On continue. Nadège Teke a décidé tous à boîte tu as pas qu'à Juma. Nadège a formé boîte et paye la moto. Nga zaki service kuna. Na ko sa tenga le passer na nga wana nga ifuna sala po na gagner mbongo na nga. Nga ya ta musala mukie. Nga ifuna sala na gagner mbongo na za mwaso na lingaka mbongo mukie. O nga na gagner na motoki na nga. Na zela raté mobali mo gagner nga mbongo na motoki na ye alenga na ya na sala ngai. Moi, ça championne. Ngai, lelo na madame Voda. Madame Maître Voda, moi na mateta tongo. Maître Voda ne mo bali nanga. Na bundi pe na zui yanga. Merci. Bon, on continue. Baisse un peu. Un tout petit peu seulement. Parce que moi, quand j'ai à la musique, j'arrive pas à parler en fait. Non, sa vidéo je ngate parce que mbali nanga za ndako azali ma frelure na likolo. Donc ça liké moyen a ke musala mikolo ezate ya. Donc moi na sa pe vidéo pour ezate parce que nga vraiment respect na mobile nanga parce que il a mérité place au confiance nga vanda te. To fongo li boîte na Nadège Teke. Nadège a fongo li boîte na mobile ex na époque. Ngai nazaki petite na bango donc ba moninga ka vrai chérie donc neka ezalaka donc serveuse mais on a biso pe losia ça s'appelle na kati ya di solo o ya biso pe frère na ngai ya kala Arnaud Technologie DJ Pire Roger Petit Prince Pire vient na DJ na kati ya boîte wana ba bango benga paka Juma boîte à paka Juma donc moto à danger wana falisco ya zada na ba vie na ya ki fali pour pazo sa da el mirabilia yo et tout mukomusu na kati ya boîte boye fait rigola ya fait rigola koti boîte na ba équipe na ndeka ezalaka tout et tout avandi na boîte et tout ngana eba ite OK fait rigola sepel na ngai ake ngai o na respecta mingi mama Lucia sasa asimbi na ya champagne. Oh, toi tu regardes mon live là-bas, là, c'est comment? C'est Coméré ici, hein, tout le monde l'a su. Bref. Maman aussi a ça, zoa ma champagne. Moi, non, na ligne to le canay na tongo. Moi, yeba ina ngate, na continuer boulot na continuer boulot na. Parce que na chocolat qui pique. Moi, na yebi sabino na momi monte ko na continue na place na vandi mutamoni ngate beaucoup aussi. Parce que nza basala da moulai est lancé. Asala ba taille. Ya ba top modèle ya ba mannequin te na continue koloba on meta ya ba top modèle mais nga sikoyo o nzamba pesa nga gratuit na te kate ha vous comprenez et to sabino et kota bino na cerveau o nzamba pesa nga gratuit na te kate oyo bozo luka botie ba choko bozo pakola bosali baboye wana nyonso nde bwana droit te kango parce que bo luka ngona mokili wansi nga luka ngote nga onga na za na uta na ngona libuma mama na ngai mama na ana papa na basala fusion kitoko babota bana kaya kitoko mayele to a 5 raté na biso azati to zana raté te na famille biso tout a torkos un mère à bouffonne yo muto ya bezo tindela nga muto na peso ba référence a place muto nga ya oluka a piocher a zwa a transformer a kosa public na bino parce que nga kosa ate
nakosa te natlingaka kobeta masolo nanga passé te mais encore namoni yo bouffon olingo obwakela nga maladi na soirée na bakisi na yo mike osimbaka wana yango wana na obi te mare il faut na faire comprendre à quel point na quel niveau za bouffon parce que na époque wana lenga na opela yo ozalaki te mais ti lelo napelaka boyeba yango te be ti lelo napelaka nga so nakiti na immeuble na ngai oyoka na se mibali siko eloko yango te mebangisa na nga yango wana na préférence na mibali ebele te na préférence na nga moko na nga na vai na nga parce que mobali nyonso nagutaka akoya kokangama na nga akoma yolela nga na se immeuble nalingi na nga te nalingi na ngai te nga na bagenre aloba momi lokola bino te bazwa bango na sous-sol nga te ngai te na mpe nayoka place moko te mobali avandi ata nafingaka nde nini avandela nga sela nga video afinga ngai ndeti yo lego yo carton superposé là carton ya Lambert superposé na côté Hollande kuna na mona ki na ba capture sala gaffe parce que yo olapa yo vuma olapa ndeka ba pesa ko maboya balinga ngana bakiseli yo parce que ba kombo no nya plus tard na bakise ba kombo na ko expliquer en plus tard. Gloire à Dieu. Au église. Ah, papier moi en côté oh. Mais c'est pas grave, je m'en fous. Ba kombo za. Kofi toleki fait rigola. Mukolo ana la ayebisi mama Lucia ça so mono na sepeli tout ça. Mama Lucia ça solé bisanga yebisanga te comme na tongo comme ndika ba otindi kanga na zonga na bango tout ça. Na comprendre mais na époque là non ça na pas ka du manazala idana mobali na nga wana o à l'époque ex na nga wana ye papa moi na nga liboso azako sela nga ki vigile personnel parce que nga za bongo na ok place na za vigile na nga personnel ezaki ye choko siliki te Anelka Ballon d'Or taka yo Anelka Ballon d'Or mama na Boston mama na Medbri mama na mobali mosa kimia mosa kimia bota bilo mundela saelinga mundela saelinga ba pati vous sentir otete la ke mafumbe vient na COVID-19 nga sikoyo naeba ete ke fere alinga yenga na soirée wana to comme na tongo na peta ba plan mabe na binga bateka ngate nga na oya apo musala nga na bezo 5 euros na tongo na leka na ngai na bezo ba vie ote na bezo ko teka maté na boîte na bino na bezo te encore une fois Nadège te que témoin ce qui nga na époque wana parce que na laps de temps wana pire grande sœur na ngiza akaye to tambola memanga ba place moi mike belé atambwisanga moi mukie parce que naza ka présentable nga so meminga place naza présentable na sopa na raté na charisme na nga na personnalité na ngai o nga na besoin la vérité o nga na sala ko sala na silika tout ça comment ça tu t'es servi beaucoup moins un tout petit peu quel égoïste non laisse non c'est t'inquiète tu fais régime non je rigole t'en veux plus non bon comprendre na personnalité na nga on a besoin que se racheter na travailler yango petit à petit maintenant aujourd'hui il faut nous expliquer bino comment on travaille sa personnalité na eli bino tableau parce que c'est important tableau il faut ezala parce que bino na ba explication na monde eti bwana di mal récepteur na récepteur bozana di mal soleil wanga ka wana moko pire nga totambola boy tourner so dosi tolala nae jamais après wana petite na flore enkenda moindo ya talo mobimo atonda charisme yepe parce que nga ba o batambola pembe na ba momi ba sopana te nga tambola na ba bouffon te loin de moi l'esprit de bouffon loin de moi bobima na vie na ba bouffon bolongo musika na ba bouffon bokende musika na ba bouffon Flore na ebite place bakuta na Weranson a sepela na petite sœur bakoma otambola Weranson muko mususu amem imbécile je suis fière de moi comme Flore a présenté ngai na Ngiama
à l'époque wana les marquis longwa tout ça ça c'est quoi album na ba générique na ba on a évité laquelle ba générique comme ça to ba sala ki wana ya makasi kafu yo ba éliminer maman ba les marquis ba film mususu nga na misu na nga na omona nde ba olala bango pona mabanga menga tokoma maboye na ngiama na tambola kana voiture ngiama comme benga nga na fleur bana na ye to remplacer ba exaucer na gladi na voiture ya ngiama place nga na héritier to bebana passer na kuta na héritier zo benga ngo ba chel na silika na peta ba plan wera ya a calmer héritier albio so ebi ba tuté ba lobarate a calmer héritier atinda roi David o que o lukela ba shimbo passer nga ba ko ba ida shimbo à l'époque ngai weranson apesa mbongo na Kevin Mawanda na otanga ba kombo parce que na yebi na zaka na bango na ola sabino ka à quel point que nga soki ezalaka masolo na bino ba personnalité oyo bino kokanisa ba personnalité bato mo ba botama bilongi mabe bakenda kosimba bakisi mpona balala basi ebele bakenda kosimba bakisi mpona basi bamona bango bana mbongo mpona balalala bino ale bino soki bacomplexe ba villageoise que vous êtes bo bacomplexe ba villageoise bino tout ba reviste bon esprit ba reviste Flora Mbaki ayebi makambo parce que na bako vande pa na ye tina zo china kutu vie na biso oyo comme le kutu zaka na vie wana ya jibe pia na wana na bako fi china vie mobo ya jibe pia na parce que na china ka ngasko so lingo kantsande ti yo mobali okosomba nga na mbongo e na oteki so ba chaussure na oteki so ba pantalon menzoto la ngando kozwa te na oko china mutu pendant 2 ans d'affilée o kantsande ti ngana to wana bolingo kosi parce que okosimba nga te okolia nga te nga na momimo na yebi ko china na yebi na ko tekso mpango mais lelo na bala makambo wana na zana ngo soute bon comprendre mais moi Flora Mbaki ya zawa pire sœur na nga à l'époque na vanda pe na ba ko foutre la chambre pas Flora à l'époque na ba ko foutre la chambre pas Flora ba ko vanda kota Château Rouge si je me rappelle bien na kota Château Rouge wana Paris wana j'ai payé ma chambre chez elle elle essaie soka monanga na ba mibali kili ba olala la ngai ya ba jena ngati personnalité mutu ba lava ngote ba somba ngote ba sa ba construire ango petit à petit ozokola il faut construire ta personnalité pour que un jour là on comme mikolo ba no ba ka sonité parce que ba na bino so ba fini ba fils de pute ce que ba lobani bah oui oh il y a des darons comme ça ils font les putes et les gens ils vont insulter leurs enfants des fils de pute ils vont dire quoi bolobani parce que nga so mutu afini mwana un fils de pute na oya mabe parce que na sala tout kona sa kindumba te bino so mutu bozaka ana la personnalité ozo imaginer combien de personnalités ozo loba la même temps parce que ba personnalité les loba plusieurs hein et nous loba beaucoup de personnalités hein combien de personnalités oyo ba la yo ba confirmer oté ba leka na ndaku na ba confirmer oté tu t'arranges la baraque pourquoi o arranger pour mi bali ba ya ba ça l'impression ba simbo moi billet beleti non ce que pas nana ba vana ndaku na ce que c'est comment parce que ba mi bali ce que ba un jour ba traiter ba un fils de pute ba oloba nini ba ko soigner lo ndenge nini maman ba soigner il sama so ba soigner lo ndenge parce que ngai so mwana ba traiter des fils de pute oloba ba non nga depuis na moi moke na ko sa âge 2 ans maman na nga kanga mobali mobo ti mobali ana mutu avanda na ti ndeti nga mutu ofinga maman na nga fils de pute ofinga ngai fille de pute non et c'est non nga na ebika papa na biso ça veut dire que t'es mal barré la personnalité ça s'achète pas la personnalité ça se lave pas. Image que tu donnes aux autres là, c'est tous les jours, il faut travailler ça. C'est pas qu'aujourd'hui tu donnes une image de pute et demain tu vas dire moi je suis une grande dame, naza grande dame, naza dame, oh là là, la honte. La honte. Tu continues, na longue Paris. Là na sisi na papa moi na liboso tout ça va problème yé ndeka ezala ba couple nyonso ba problème yé to se séparer na longue Paris na yé ana mboko na obetela bino skoli sur la mboko na bandi osa na restaurant mo boye na osa na restaurant vraiment ya ba personnalité bato yo lingaka na 4 étoiles vraiment na leka na France 3 na 2010 pendant 3 mois na France 3 bato bayebi Kenga, na leka na France 3 pendant 3 mois. France 3, il y a télé, au fini pion.
Il fallait dans les étapes. Parce que nous avons comment présenter la météo dans France 3 en haut, tout ça. Nous avons expliqué bien. Dans le restaurant, nous avons une personnalité, la mère et la ville, la riche à ville, la mbongo ya ville yoyo. Bayaka na restaurant wana. Ngapeka toujours souriante, la dextérité, la gentillesse, ma manière de me présenter, ma personnalité, ma classe attitude. Parce que les amis qui boye, bah là t'as moi veste, moi chemise boye. Parce que timba si comme on est à la tiboye. Hey madame, votre menu, vos desserts, hein? Vous souhaitez prendre quoi comme vin? Non. Voilà ma personnalité, s'il te plaît. Na mona yo lingo ya mutakala pour nous avoir personnalité, bo kadisoti na suka. Contrat nange sili na longwe musala. Nko mususu groupe wa batu baye. Groupe wa batu baye. Maire ya ville, préfet dans le roi président ya ville. Boyo kango bien, bo fuma toyi na bino basa ba personnalité, bo simba ki se pa na ngako, na la sabino nde momi azalaka. Bo simba ki si bino lebo ko la bo ko na kotambola mitakala na ba parc pour les personnalités, s'il te plaît. S'il te plaît, bo simba ki se pa cheko. Moi c'est ça que on a comptabilisé nombre à mi bali na mi sapi na masapi ma boko na mi sapi ale to bakisi ba bâton na likolo ale ngawa na komi okazendeti na moi si sia groupe ba ndumba mbala boni ba robenga o semeki groupe ba chelula ba faux chéri na lobby avec détermination ba faux chéri ba faux bébé. Faux bébé. La robe banelle quand le biti na fin de l'année. Bokanga ta mokoko, bo simbela ta kisi bo kangi na singa. Ba kokote to lingi ba kokoto to libi ma ba jeune ba suki zo tapa. Ba mbande pai. Bo la biso ki yanke na bino ki vrai chéri. Vrai chéri ndaza bongo. Mère aye na groupe na e tout ça ndeke za ba benga on ba repas de réunion tout ça ba ye na midi wana ba yokolia ba zoki film sou sénégalaise ayeka bataille le quoi nga tout ça apese mu Congo abandaki otanga mbongo soki nini on a caisse lisolo fi ana mutabetelenga maire ya ville na préfet parce que maire a ville na biso za PD mais préfet ya ville président neti Macron na expliquer bino neti Macron ya ville na biso abitenga lingi mwana na mutu mwindo ya servir ngai ba bengi pe fi yango fatu yaka au servir. Fatu abaluki be prefati kali. Oh non mais yete. Wala mususu wana zaki wa aza wapi. Oh ten contrat ne sila ki balongola ki et tout. Te abi ko panga numéro ne. O pesa un numéro na ye. Oh comment ya profond zaki Bertrand. O pesa un numéro na ye na vanda na ka bom comme subwe. Oh c'est monsieur le préfet, madame Machuda. Monsieur le préfet, madame Machuda. C'est une belle kanda. Zambe na nguya. On ga ina kimi pari pour problème landinga ni. Oh, j'aimerais bien avoir un rendez-vous avec vous dans mon bureau, tout ça. Quelle date? Naïba été pourquoi? Quelle date? Après c'est une date. La préfecture. La préfecture, c'est que le bureau na enanda kuna eza kwa château. Nous comme ça on kanga photo na la sabino. Bureau na enanda kuna na expliquer bino moi si il faut ça na ba histoire à bongo. Eza te ko na bimaki na intel, na bimaki na moteki diamboyo. Ngana bimaki na oyo ayibaka. Ndeti obo olobelana koda mboka. Ndeti obo olobelana vient na biso Willy Moucheni a moyibi, à la base a moyibi a iba biloko bata bangolais, yangwana salambongo, je suis désolé na lobi kombonoka na kandia on a saché. Nkolo ye la ngana expliquer na via ya ba personnalité no nyonso. Na la kiso ke o na obeta lelo, bokanga makambu na zo loba. Parce que les boloba ki na niveau na binote ya solo ba fille. Na za kapé niveau na binote. Na yo sa bino vérité na zalaka na niveau na binote. Botuna ba oba kutana na même yo moko bouffon okutana na ngai oyebi ke na niveau na yo te na linzaka na ngozo koma te yo muto zanga bilamba bouffon oyebi na feti tokendaki
bato babandaki kotonga yo nga azali te na bafeti no mosusu okende balobi robe wana olata na feti ya bakardashian olata na feti ya ba okendaka feti ya vie na bino oyo aweransoniki oyo okendaka na feti no olataka yango mokolo yesu na feti wana olati yango ça fait 3 soirées batongaki makasi ntina vande likolo wana baotongatonga yo yo mimona nde tika mapeka nayebi to so eza kisi to eloni yango osalela mapeka bongo sere nanga revoir kana yo ma serunta revoir kana yo vraiment eza problème vous comprenez yo madame yo niveau ande na niveau na ngande te vous comprenez petite moi timba na sibile na loba na timba nga mobali oyo saka na mobali na niveau nini na ndenge nini nga mtu nako konte mibali na nga na misapi boy misapi maboko mibali ekoka te yo kasi ko perfection na kati mwana mokongo ya moto chocolat qui pique mais jamais na kokoza au point na prouver bato ke na chocolat qui pique na ke pas intel point na ke na formule 1 pi na ke na point oyo point na matisi likolo point na ke ndebo tout jamais na bon temps na koma na bureau ya préfet na porte wana parce que da vraiment portail ya pono koma na bureau ya musika ya vraiment château lelo ba château GT parce que ba prince so ba roi ya mboko yo et da ka château na bango yango lelo koma bureau na ndako ya préfet na oloba na tema ina monoko te vous comprenez à l'époque pe na yeba ina ngajo na mati ezaki na uto koma vile vraiment sika yo pe fou. C'est la dernière fois que je viens de faire une vidéo chez toi. Je te l'ai dit déjà. Pourquoi? Bah parce que tu fais chier là. J'ai rien fait là. Bah oui, mais après tu me perturbes tout autour là. On me voit pas. Fais là-bas. Pourquoi tu veux faire ici? Bah parce que c'était ça la table. T'as mangé, t'as fini de manger, c'est là. Non. T'en es toi ton plan de travail? Non, c'est pas mon plan de travail. C'est juste que t'as envie de faire. Mais non. Ma copine là, elle me saoule. Blanche-Neige, tu me saoules. Bref. Il y a petit barbichette et barbichou na mon nu hein. Tu na beta na masolo bien. Na komiskoyo na nini na préfecture na fungoli. Hey! Julie, sors de mon direct hein. Merci, ça serait pas mal parce que les gens comme toi j'en veux pas ici. Basse basse classe boy. Na bona ngayo vraiment je veux pas. Bima na awa to finga ndenini na ebisi okaka yaya kombono shishi na ebio. Obela bi mobimba otika ko za personnalité te papa moi anu boso Didier aza mutu moko a chele yo moko chele osuki na koko chele bima na direct na nga na ebiso bima nde na direct na ngai kende ko sala psychopathe na okuna ke ko sala fana kwiti ya parti barbichette musika na nga s'il te plaît bima ndawa olina tanga kombono mama ba dinette ya minene bima na direct ya muninga ye Kwa la sabino ke nga bufonte onyo so kota na moni obimi pati barbichette barbichou moi ça za bongo na komi na bureau wana secrétaire na komi wana na biwe tout na ngina mona préfet secrétaire ya bisango bureau des étrangers c'est là-bas na binga na ke bureau des étrangers tenga na oke na bureau ya préfet atalinga na binga na oke na bureau ya préfet nga na oke na bureau ya préfet bengi moi boa sawa a comprendre te ka 2 minutes mukebo préfet ye si liboso na ebi beaucoup sai a ebi sangale na bimia le préfet ne se déplace jamais de son bureau na bi o pona aya ti wana tin aye azwinga na koti moi ça na otala ngaka oui na koti ti na bureau na koma na bureau boy yoka bureau propre menga kosu milimo mabe ezaki na bureau wana je ana ezaki peut-être na bakisi na ye na bachelula na ye tout ça nga siko kia ngani na zanga complexe na bise na bito bima tokende na nini na terrain eza na sima na jardin wana ya munene jardin dirait village tokende na jardin to solola tokomi na jardin ba yeli biso ba petit four neka ezalaka na vandi na zolia to solola yo ka préfet o ngande na abona sepeli nao na vie sepeli na ngai
j'ai bien travaillé, tout ça, mais habité, nalingi yo, okoma mwasi nanga. Nathalie, c'est bon, là qui est na réfléchir, hein, non, bengao. Tout le monde en a déjà, tout solo la ra, natala suba infinité, et ça. Parce que la Chine, on a banda Chine bongo. Nga so na ebiso to mona na, to ta suba infinité, ça. Yeba on kena komo tailo na, na Chine, la prochaine fois là, na Chine, to ta la ka infinité, to na Chine kaka, to ta ka infinité, na Chine kaka. Na deuxième tour. Na bengi na bibo Bertrand, il faut tout le monde a tout ça, le bibo d'accord. Bon, d'accord. Tout le monde a la semaine prochaine, à telle heure. Na bibo d'accord. Tout le monde a la telle heure. Toi, t'as pas un chargeur plus long que ça? Non, j'ai que ça. Mais ça, c'est à moi ça. Na encore bloqué ta fanatique na ngate ta kanga comme camarade ya parti barbichette barbichou ya koka comme camarade ya parti barbichette barbichou so na bloqué to ko pc tension torticolite to ko pc kingo pasi abanda donc biso ndeni ayoka kingo pasi. La moitié de 240 c'est combien? La moitié de quoi? 240. 120. Yoka mathématique na moto. Vas-y, tu peux donner des autres là. Comme ça les gens là, ils vont comprendre que l'intelligence est là aussi. Il n'y a pas que la beauté. Le prix il était à 2,29 €. Quoi ça? C'est mon animation, il faut que je rende mon compte rendu d'animation. Moi je rends jamais mes comptes rendus, c'est grave. T'es payé? Je suis payé. On m'a payé encore hier. Moi je te dis, je fais ce que je veux dans ma life. Les gens ils ont qu'à s'adapter ou rien. Même mon travail, ils ont qu'à s'adapter ou rien. Je fais ce que je veux. Je suis comme ça, sinon ils ne vont pas me prendre. 2 €. Oh là là. 2,29 €. On a bloqué mon tout. J'ai bloqué. On a bloqué mon tout. Bah, au vanda, on a fanatique à Chocopic. Au linga, tout le monde a 12 personnes. T'as 12 personnes. Vous comprenez, ouais? Na komi o yape na bureau et comme si on a yé ba ozelanga na porte ba zwinga ba kotisinga na bureau tout ça et so on peut cette autorisation ta aussi mboté préfet là na lo ba mindele chananati na lo ba fils à papa te na zo ba gogo la France te na lo ba perdu à France te na zo lo ba na biloko oyo ba français ba contacter te soki nazalaka na posa soki nazalaka na posa ya kozala bolobaka entre guillemets grande dame selon bino kala nalinga na dépasser batabu fatu nalinga na dépasser ba oyo nyonso ba mitia ba grande dame bo comprendre nga parce que nzambe asalanga kitoko na cicatrice ya monene ana katikati ya elongi ya monene na cicatrice respectanga etia étoile eza étoile esala ma cicatrice ya étoile bomoni yango bomande ezongenga esala étoile tac et tac ya monene nazomona zana âge il y a 10 ans je crois. Et là, c'est là que balon na kini ba na pote za cicatrice. Ole na zokia mama tu simbi muto lobi non. Moi na ngayo beba, botama da ki toko beba. Aka na beba na ngate bungisa na nga disu. Et ça là que et atira ba tu vers nga. Na nga ma boza mo benga n'importe quoi. Nga bala, bo benga ngate. N'importe quoi. Bo benga na ba numéro 0001 et ça ni. Na benga na répondre bino poani. Na répondre na ba WhatsApp na te na tia WhatsApp au cas où ba faire na besoin ba faire nga na besoin mi balité bo benga ba ndumbo ba internet pour ça ki ndumba nga na internet ki ndumba te bo comprendre nga bien na internet ki ndumba te na za na 15 hectares ya mabele na kini na besoin ba faire na besoin ba to benga nga pour na ba faire na besoin ya ba ndumba te ba benga nga na ki ndumba na bino bo na ngona boyi 15 hectares na entre matadi na boma na katikati wana na 15 hectares mboka na ngai e produisera huile de palme onyo saza la posa ko benga nga pona ba faire na ozela mais kindumba nde na boyi na ya kindumba te d'accord hein parce que le son na kutana Macron André Genga
alors tika mama koko draginga parce que nga na ba genre na ba genre sona koti place na ba momi moko ba sala ma pona mibali lokwa mobali na ngai grand homme en esprit ye mutajiranga parce que na esprit alenda aza kilo na esprit avant ye ba draga na bango ba linga na bango grand homme en esprit ko lukeza kaye le na zuye atandingi nini na oboete na yeke bino na oboete pona bando bundela ba mibali ya mike nde bino bobundelaka non oh bo baby si réputation na ngai tu sais combien de relations j'ai perdu relation ya nini ka kindumba parce que c'est des relations d'affaires tant que tu fais bien tes affaires avec une personne ata ba makamno ba problème na côté za ndenge nini so ba faire les autres ne bien ba faire et continuera bien mais ba relation obino bozolo ba ke bo baby sara tout ça ba relation ba ndumba bo sala kindumba. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, Balandinionso, ya Elengi Yakomba, Congolaise TV. Bon, bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, fa nyonso ya Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi Yakomba Congolais TV, vraiment. Maman la zana, chaîne de chaque kitoko, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss, ya ni amaya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bon, bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, fa nyonso ya Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi Yakomba Congolais TV, vraiment. Maman la zana, chaîne de chaque kitoko, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss, ya ni amaya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.